Bonjour, bonjour bandeko. J'espère que vous allez bien. Biso tu bien Angola Nzambe. Ba bonjour bisika bozwami, ceux qui besoin na moi bonjour, ceux qui besoin pena pourquoi bonsoir. Ceux qui otala ngai kaka ezali nkombo na ezali mimi, mais ceux qui non s'abonner te, zo opportunité ya ko s'abonner na Mimi Kaka TV, Nzambe akoyeba na kopambola pe ceux ko s'abonner, ko bosa tena ko cliquer cloche de notification pour zwaka ba vidéo na ngai. Lelo tokoyeba na kosala motivation, ménage routine na ba na ngai. Na bana ngai mibali donc na kwajaka toujours ba mama ke esenge to na kolakisa bana so misala ta bazana mike po ta bakola bakozana facilité ya koyeba ndenge nini bakoyeba na koyeba na kosala misala nesi bana ngai mibali boye wana baosuka basena ma baliaki breakfast soka silisi wana mususu pa koya akoyeba na kotia bilamba na machine asina lakisa ndenge kotia bilamba na machine akotia bilamba na machine mususu pe akozwa relève pe bakobana kopangusa bamie kuna na bastase nde basimbaka ne bebaka donc to encourager bana biso bamama tolakisa bana biso misala ezala basi ezala mibali tofocalize kaka na bana basi te ezala bana mibali mpe eza important mpona bango moko mpe nde nini bakoyeba na koyeba na kosala misala lelo so bakoli bakia bazatala bandako na bango moko bakoyeba na kosala toujours ndenge yo mama ozala kolakisa bango na bandako donc tozala toujours branché na video na biso kolanda ndenge nini bana ngai bazosala ménage na bango. Sikoyo bana ngai mibali basisi kosala ménage na bango ngai mpe soki nayebi nazwa sikoyo relève na kosala nini na kosukola oven na ngai bien four na ngai nangaka te ke nalambalamba ti ntango four nyonso ekóma salite toni bagraisse nde nsima naya konika namonaka epesanga mosala nazala so natumbi ata une semaine après 2 semaines après aleli nalekisi nini nasukoli onka ndenge wana mpona nini po four ezala toujours clean po loka tosalaka mo bakeke mingi na bana ngai natumbaka pe mingi donc nalingaka te ke four na ngai eza salita na kokosa biloko na ngai nazwi mwa baking soda wana nasopi na kati ya four na ngai nakofandisa yango wana natanda nazosukola pe nini nasukola sikoyo balutu na ngai lelo nako empty biloko nyonso na bakabodi wana nakolonga biloko nyonso na kati ya baarmoire wana basani bavere batase nyonso toza balutu na kosukola mpe so nasukoli napangusi baarmoire na ngai apo na kozongisa bamama mpe bajeune fille toza na momesano ya koyeba na kolongolaka biloko na baarmoire na biso basani kopangusa po soki tozotika kaka tozosalela kaka tozotika kaka topangusa te bapuse ekangamaka wana eza mpe bien te mpona santé eya moko ofandi mama ozwi motivation ata journée moko bimisi basali na yo opangusi osukoli yango opangusi ozongisi lisusu omoni ke ekozala bien kaka nabaka toujours kaka mpona kobatela mpe santé po tebeke banyama etambolaka wana toyebaka pe te yango wana donc mama zwa motivation soki ozosala eloko te sala zwa motivation yo bimisa basali na baarmoire na yo bavere na yo bakape na yo nyonso sukola apres osala nini okozongisa lisusu yango wana donc tokontinue kaka na motivation na ngai ndenge nazali kosala soki nasilisi donc nakoyeba sikoyo koatake lisusu na kosukola nini four na ngai apres kosukola four na ngai donc nakonika bakaro na ngai nakonika mpe macoref na ngai tolanda toujours video ndenge ezali kokende.
nika balutu na ngai napangusi pe armoire na ngai nasukola pe baoyo tolambelaka na baoyo toservaka wana naosukola yango pe nasukoli pe na bol na ngai na pe na poti na ngai pe natielaka yango wana nakopangusa pe na niki yango apres nazongisa yango ndenge nazongisa yango esika ezalaki wana pe bebe na ngai azalaka toujours mopanzi wana ya lela na ye kamera alinga komona kaka na kamera donc azali pe wana ayaka toujours wana kaka mpona kotalatala ndenge nini nazali kosalasa misala na ngai donc tozala toujours branché. sikoyo nasisi kosukola kopangisa bakabot na ngai mpe kosukola basai na ngai nyonso batase bavere nalingi sikoyo nasukola nini oven na ngai
après kosukola oven na ngai na kosukola pe réchaud natizaka spray oyo ya mefo nasomba yango na Asda mama soki na Asda na besoin nango ezalaka bien mpo ezalaka mpenza na bakemiko mpenza te natizaka yango mpona kospray na bakuka na baworkshop wana na babanda ya frigo ezalaka mpenza bien mpona konini konikanika biloko na yo soki oza na besoin nango mama oki na Asda okoyeba na kuta je pense que eza nango eza free pound so eza free pound so okei okoyeba na kokuta yango na Asda kuna nazonika réchaud na ngai so nasi konika réchaud na konika mpe na bakaro wana na koutilize brosse konikanika baréglage ya babouton wana après konika baréglage ya babouton so nasisi mpe nde na koyeba na konika mpe macroave na ngai tolanda toujours video ndenge ezali kokende.
nga si kopangusa bakaro na ngai na région na biso na tame sikoyo macroef bajeune fille na bamama esengi tosukola makolo na biso chaque jour tosukolaka basani olekisi mwa serviette na kati opangusi mpo nde toshofashofaka biloko wana esotaka so ezokangama etikaka makolo wana esalaka bien te mpo na sante naopangusa na kati napangusi na kopangusa na kati nakozwa mwa citron na ngai na kokata na tie mwa mai nafungoli mwa macroef mpo esala mwa vapeur wana mpo na kopangusa yango lisusu soki nasilisi wana apres nake kotanda na ngai bilamba ekogumba bilamba apres video na biso osala nini ekoma nango na suka macroef eza esika oyo toshofaka biloko chaque jour to esengeli te na kati ezalaka clean mpo soki ozotika kaka tozoshofe kaka babiloko ezosote etondaka bakushe wana esalaka bien te mpo na sante jeune fille zwa momesano ou bien mama topangusa macroef na biso chaque jour mpe kobendela basima wana mpe bamiete ekweyaka ozwa na momesano bendi oniki bakaro oniki macroef na yo libanda na kati ezalaka toujours clean mpona nini mpona kobatela kaka sante na biso. nikanika babiloko na ngai nazosala mwa tour na ngai bomoni nabongisi koya nini balutu na ngai nasala mwa arrangement na ngai oven na ngai mpe yango nde naningi bomoni ebima mama ba jeune fille to pane basoya ba oven na biso ntango oyambi mopaya soki alingi afungola oven na yo soki omoni bomoni akoyebana kopesa yo respect oleke
akenda kokoni komirmire nsima mokongo na yo osala arrangement na yo efo batika batiaka basani esika batiaka babol nde batiaka bavere otie mpe na nini na batasi na yo na kota otia batasi na yo mpe na basani na yo oyo otielaka badesu babiloko bapondu bamadesu bafufu. Donc jeune fille komelangeaka biloko te, donc efo otia eloko na eloko na esika na yango, donc omoni ke ekozaka mpona bolamu na yo. Soki moto akoti na ndako na yo boye akuti ndako na yo ezali ke moto akopesa yo respect mpe akoyeba na kozala na posa ya kolia mpe na posa ya kosala nini mpe ya posa ya komela mai. Sikoyo boye naza kogumba bilamba na nga nayebisa bino toujours ke naza mama big family nasukola bilamba presque chaque jour, donc nalinga kotikatika bilamba te. Sikoyo esali boye nazokoma badra nasukolaki yanga mpe ya bana na ngai lokola naza na makasi te nalembi boye. Soki nazwi makasi nzambe apesi ngai nakoyeba na kogumba yango mpo ntango na kotanda badra na mbetu, donc ezala pe na nini na aspect ya bien. Donc bamama boye to sukoli boye soza na makasi te avotanda dra na yo orepasse omoki ntango kotia na mbetu na yo omoni ke mbetu na yo ekoluki nice vraiment. Donc na moi na sukisi na ngai awa papa mama jeune fille soki omoni osepe na video na ngai nde nasali clean na ngai motivation boye na bana na ngai bozanga te na kolake, bozanga te na kokomante, bozanga te na kopartage video, bozanga te na kotika bakomante. So bino mpo bosalaka mpe ndenge mosusu bokomela ngai mpe nakoyeba na koprendre mpe epa na bino mpo toza toujours koapprendre tous les jours. Yeni koyeba te ke ngai nde nayebi nyonso nayebi na ngai mpe te naza toujours koapprendre. Donc bamama tolakisa bana na biso misala ndenge nini ya koyeba na kosala misala. So elongo naza mwasi makasi boye ezali grâce ya mama na ngai nde aformaki ngai ntango ezalaki moke biso mpe esengeli mpe ete toyeba na koforme mpe bana na biso bango mpe ntango bakokola baboti mpe bakoyeba mpe na koforme mpe bana na bango. Donc tozala motive bamama ezala oza na famille ya moke oza na famille ya monene lokola ngai ezala mpe nanu nzambe apamboli yo te ezalaka toujours motive kobongisa esika na yo ofandi environnement na olobaka toujours environnement soki eza propre ekopusa mpe maladi mpe mosika na biso. Donc bamama tozala toujours motive tobolandaka mimine kaka tv bokozala desite na je pense ke bobana kozwa ata implice na bomoi na bino. Donc nakomi na nga na suka tika te nzambe aleka na kopambola bino soki nazali su na video mosusu ya motivation ya cleaning ou bien ya kopartage na kozanga te nakoya kopartage na bino. Donc bovisionne bavideo eza na ebele ya bavlog ya bacooking, donc ya baconseil ya bajeune fille nde koyeba na koprendre soin ya libala na yo koyeba na kobatela mariage na yo. Donc mimile kaka alobelaka mama makambo ebele kati na chaîne oyo ozwa opportunité ya kokende kovisionne chaîne na ye okozala desite. Nzambe aleka na kopambola bino tokuta na prochaine émission napesi bino kaka bye bye.